c'est un peu comme ça. Je suis un peu comme ça. Je suis un peu comme ça. Je suis chrétien. D'accord. Cassie, prévisa. Est-ce que vous allez vous faire un peu comme ça? Vous allez vous faire un peu comme ça. Vous allez vous faire un peu comme ça. Vous allez vous faire un peu comme ça. Vous allez vous Et vous avez vu que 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 Bento tubankwa nzambu, ekumakadi, tumweni tata nzambi mumeso meto, itata simoni kimbangu wa muanda vele la nzambi, wakulu muka, tukale 12 septembre 1887, wena yetu kintuadi na telu bukia unu, tata simoni kimbangu, wena bonzo buka kadila, ibuke na unu, Ibuka na tata manambeka la kadi yande nzambi. Nzambi ya ntekila kayenako. Nzambi na landa kunimandi peka yenako. Tulombele kwa tata mwanda vele la watu. Tela manabe tubana takuvana kiambote. Faki.
Ika to kubike no moko. Tavana tata nzambi kiambote. Mungumbwa se ye mwane tata mwanda verila. Mungumbwa se. Ye mwana. Ye tata mwanda verila. Sedito, wanzambieto, tata mwanda velela, betobana bako tukulombelo baka fulu, watu sikidikisa. Samba Ensamu za mfumo wetu Yesu Kristo Yesu la kwanza ambi wa seditu Ye untuwa ya mwanda ve Na kumbwa tatamu wa rapeta tamu limo sato Tula na kimateye na biso Papa pastor mutateye kibiso Abande la kinzembo ba Yuda Akena mibeko, mikana na ya suka, to bomba, to sale la pomo kolo wana tobika. Tu yaki na fete ya li wijie. Fete yo yezalike, ba papa bazara abisu na kati. Nyonso. Tuzali kosenga, eza na banzembo, eza na mabondeli, eza na matei, bazali kulanda biso. Na oyu tuko koloba sikoyo, bazana biso, oya malamu, tikete bongisa biso. Oya mabe barode bakolongo lango denge tolobaki oyo tozana etumbu na katwa ndako nzano toto sambila kalisusu te tozonga sima tovanda tolobaki tozonga na lingomba tozali koyamba mabisika nyonso Musala na ezali ko salama. Pesi eseko.
To sing in our musicians, we by Yami Bino Nante, by Ambabino. Put to Kanaki Likamokena, the Wiji Eker. Otto Golobela Sikoyo. Bisobana ba papa. Ezala Nkamba. Ezala Kichasa Kuna na Mokoto. Ezala na Gombe. Makambuyu batu basu zelango. Yango tuza kolobela lelo. Ba papa batikila kibiso makambu. Lingomba azaki na ba rapor mingi nzambe pe azana ma tei na ye dege tulubaka mokati ambila kwei na tongo apesi mayele oba kumata na butu. Pona biso tezali boye mokoto bandeko ya kuna mama zali moko kamba ndeke tozali mama zali moko emonana kiete na Gombe ba mama misatu yango tokolanda maloba ya ba papa de tulwandi mibeko eza na kanda tata Nzambe sima nde tokotala ndenge tosala biso balingomba tobengi papa Wumba deko oyo akotangela biso Bible tokolanda maloba ya papa na kasete papa Fuma Ndongo. Biso pe tuza na batata, tuza pe na bafamili batikala. Elingo lo baboye. Tango ba papa bazalaki, chef de famille papa Mfwane. Na Kinshasa, Pierre Mabasi. Tango ba papa batiki biso awa na mboka prêtre chef de famille ya bango wana nde batata tokobenga bango na Kinshasa papa Edouard Lutunu bango bakei na biso na Nkamba prêtre Azalikaka. Kinshasa, maman Odette. Oyo tokoloba soki le tokosi, bango bazali, ndenge bayebeli makambo. Oyo ya tata Nzambe, tokoyoka kaka epa na bango. Prince nde akoloba likambo oyo, papa Mfuma Longo, bien papa Kulutu batikaki. Batu nyonso bazomona ke biso batu zoboya. Tuzoboya te. Tege biso tolobaka. Mowei. Lia biloko na ye. Liloba ya mowei. Baliaka yango? Esoko ole yango? Biso to lingi susu te tozonga bowumbu mbalami bali. Tozonga sana bowumbu. Yango tokotia lumière mpo bazolandela biso mingi bambongo ezofutama bokanga bango boboma bango bato mpe lokola bamoni mbongo bazondima na bango biso mpe tozala kobangi te toyebi ke biso tosali mabe te tokosi te mpo likambo fo elanda ndenge yango ezali soki bango basisi ngai nasuka mpe nakoloba lisusu merci. Merci papa, na komba tata mwana pe tata molimo santu, na ndengo pesi biso maloba.
So, tozali na mwa ba petit détail. Toko bandana na kolanda maloba ya papa Diangenda alobaka mokolo ya le 25 mars 1992 oyo mokolo ezalaki remise et reprise ya papa Diangenda na papa Dialungana. Me ya mokolo maloba ana tozui yango na lien moko ya bandeko na biso. Diangenda asilisi kozwa maloba bandeko na biso soit ba papa na biso ba oba kenda ngambo balobaka maloba wana ekoki kobima te. Yango wana lelo papa Simon Kimbangu Kyangani apeseli yango nzela mpona ebima. Tokolanda liboso na bosenga ya papa papa Sami Mokoko otoyebaki biso banso ke ndenge azopesa instruction ke maloba oyo ebima te, surtout yo moto kopiblie yango osenga bolimbisi. Bisabiso pona qualité ya son mais le papa peseli yango nzela onyo sa ozana ona posa oya koiko yoka ye moko na malembe nyonso agoya to pesa e kuna pona biso to landi bien te papa Sami a sake instruction na bandeko oyo azalai ko rencontrer maloba wana aibi maloba oyo ezali kaka pona biso. Mais ceux qui nazali koye bisabino yango, parfois un jour bakoki kotou na bino, mais na lelo kobimisate. Do ezala ki secret na bango oyo ba bombaki. Mais na ba archive na biso tango to luki pe ba archive wana ezala ki te. To tuni ba papa, instruction ezala ki papa lobaki, yo muto filme, zwa maloba, zwa cassette oyo. Bino bat boko kende na Kinshasa, bo kende na kopi. Ba oyo pe bako kende Poto, ba kende na kopi. Awa pe na Nkamba, bo tika kopi. Malheureusement, awa na Nkamba ba tika kopi te. Do ba kenda na archive nyonso. Mais, na muke muke, to meki muke ko rekipere nefiske kelke minutes oyo. Pona kotali sa bango ke ba yebi makambo, me kasi bango moko ba pesa ki ba instruction ke makambo oyo ba tuba bimisa yango te. Ezalaki le 25 mars 1992, après avoir remise et reprise entre papa Diangenda na papa Dialungana. Mokolo wana papa Diangenda ayebisaka ba papa na biso bana ke banda lelo nyonso bozana ngo posa epa ya mbuta kyangani ngai lisusu te. Nyonso bozana ngo posa ezala ya molimo, ezala ya bunzoto
nambuta kiangani. Donc wana basali déjà remise et reprise. Tokende na deuxième point ndenge papa lobeli ndenge papa diangenda azolobela biso awa comment aponela ki papa ki soloke le mwasi et puis oya ye moko. Mais papa dia lungala aponela ka ye mwasi te. Ye bakangaka likamona bango na tata Simon Kimbangu. Ndenge papa président na biso ya zunga mutamaya aepsaki biso lobi likamona bango oye kangamaka oye basayelaka ba course milayi longwaka lukengo ba ye premier poste balingaki balala na bango wana papa diangenda alobelaka yango mukolo wana. Pourquoi aponelaki papa ki soloke le mwasi et puis aponelaki ami aponaki pe mwasi oya ye moko me sauf ya papa dia lungana. Venez vous signer AK21 officiel pour recevoir plus les informations liées aux activités du Kimbangisme. Le message de Papa Simon Kimbangu Kiangani, le message des trois en voilà, les cantiques de l'église et les différentes prédications. AK21 officiel. Mais
Si vous avez un message à ya papa, audition na temple et pesa biso mwa kokoso mais kuna papa dia pesi biso éclaircissement ndenge ye azula ki voilà nini elekaki entre ye na mama mwilo oyo lelo ba papa na biso walobeli ke voilà ezala susute koma ya molimo
nyonso wana pona kolobaka ke no bango nyonso bazandenge moko nzoka mvwala ndenge papa kumamanza ebi sarabiso mvwala ezakaka na mutu moko yango wana papa sami ye alobi mvwala ekoma ya molimo donc bango nyonso bazana mvwala soki nde asumu ki muke tata simo kimbango a récupéré na mvwala. Après quelques temps, ceux qui m'ont lu moi zongi, bazongi se yeli sous son voile. Donc indenge, papa na biso bazo kanis. Nzoka papa a pesi éclaircissement. Et rien que papa de Lungana, azalaki, me yende mutu aponamaki, puna koya kozoa mvwala. Donc azalaki kaka ye moko, en tant que chef spirituel, et puis moponami pona mvwala. Sikabuye, tukolubela likambo, nini oyo emonani pona papa diagenda azwa mukumba ya kotambwisa lingomba comme chef spirituel tuolanda ye moko ezalaki boni ba epreuve nini ye akatisaki pona papa Simon Kimbango amona ke akoki pona bapesa ye responsabilité ya kotambwisa lingomba. Allez,
Ah, je suis chrétien. D'accord. Casse, je le visa. Parce que vous allez vous bonger ça comme un camion de l'eau, vous allez juste vous n'ayez pas. Sauf que vous allez vous bonger ça, vous allez vous bonger ça, vous allez vraiment être la vie de la Casse, ce que vous dites, vous allez vous Vous allez vous bonger, vous allez vous bonger. Et n'ayez pas vous bonger, vous allez vous bonger. Ah. Vous allez poser un message à ma papa. Vous allez poser un message à mon avis. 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 Vous allez poser un message à mon Et vous abonnez na AK21 Kimbang World na Facebook et si vous avez un partage, il y a des informations, il y a des bombes à travers le monde. Vous allez na Beni, vous allez na Gemena, vous allez na Europe, Asie, Amérique, Océanie, contactez Bissot dans le numéro, Bissot, pressez Bissot des informations, vous allez balancer en haut, dans la chaîne, vous allez na AK21 Kimbang World, vous allez na Beni, vous allez na il y a communication, vous allez na travailler dans la chaîne en haut. Objectif na Bissot, vous allez L'objectif de la mission est d'aller tout comme c'est la bino, par information, il y a l'ingomba, tout comme c'est la bino, par message, il y a papa, tout comme c'est la bino, par nzembo, pour y contribuer à la manabino, pour y côté à bino, la carte, il y a l'unité, n'engue pas terre, qui puisse pas y avoir papa, qui s'adou. Donc, pour s'abonner, pour être au fait, ça bisou, ma carte, il y a moussala, pour s'abonner, pour être pour encourager bisou, il y a pour continuer, pour évrer, pour sala, moussala, il y a promotion, il y a l'ingomba, pour sala, moussala, il y a promotion, il y a valeur, il y a bisou, en Afrique. Ningoma biso dali moko ya ba valeur moko primordial na kati ya Afrika. Yango bosunga biso na ko partager ba émission na biso, bosunga biso na ko s'abonner na ba chaîne na biso et puis bosunga pe biso na ko like et ko commenter na ba publication ko to sa la. Abonnez-vous sur AK21 officiel pour recevoir plus les informations liées aux activités du Kimbangisme. Le message de Papa Simo Kimbangu Kyangan. Le message de trois voilà, le cantique de l'église et les différentes prédications. AK21 officiel. Parce que nous kubanga. Nous kubanga na ku kibonge la mbote mapesa mungu. Yaka bina ba. Kana mfana ko kutibula beno. Je suis un homme qui a été nommé Tata. Tatanzani qui pauvre vrai. Elle qui est riche. Ben le monstre, ben que mon acabé te boutouka kaba tout tête. Ben te boutouka kaba tout tête. Mon acabé qui est battu zoléna. Papa Kounoutou, ma papa Fumandaza. Bako ba Kounoutou na mona. Kasi. Nzambi metoula, nzambi metoula. Oh, quand on a pas vu mon logo, vous voyez, n'a ni grand passé yann. La maman na mon tata batena ko jabe ni kiu na bagama bagama yela be tata nzambi ke rich ki na mosi manke yandi be ki na mosi manke na yandi ke le ve kana mimi mungara bana bana mono na kati na bana nzambi metula ka kidimbu c'est-à-dire mwana ile ko kutambula bote mutili na nzambi zola. Vous avez dit que vous avez dit Mon mutu va nzambi ke pauvre vrai. Donc quand mon mutu va kujulisa bena,
kana mfumo longo kufwa nani kukufungana na yani bwene tuba kaka nzani ke na sekre na yani nzani ke rish mtu ke kuraplasa yani yadi kele ya una ba mama na batata tata nzani ke rish doko kana mungu kufwa mtu kele kwa nijana plasa mungu yake automatic nzani mingi hili kaka mabu nani na papa kulutu na papa kumambanza wewe ba mama mikala bayi na sala kala mbosika mbosika mba papa kusa kubaka mama na mungu ya butaka mungu mtu nunda ka mungu ya kisaka mungu nisama nzami kati tangina leta kuzolaka kuzaba nani kiku kuraplase sika ya simu kimbawa eske kwa kuna na matabu yunu sala kafote eh kubu na bapa yunu sala kafote yukuna na kisasa kwa sala kafote Kwa sala kufote te, mende hini ngana kumimu mutamu suma dini mba. Kwa ebulu hini ni? Otani. Tanko, pesa mini nanzame, mutu awa na mukili akukunu ule angote. Kana nzabi me pesa, ya nime pesa. Donka mene kubanga fe. Bati nake kujubu sabile mwamba kuna batiba, mwabanga, mene nga nsato nga kutuwa nisa beti na dibuja na betu. Betu kesosa mkutambuli sa betu fe. Nzambia ni mwosu kutambuli sa betu mbote mbote. Mwaka betu. Nzambia ni kujati sa betu. Betu kubala ve. Betu kenunga kaka. Bazola bazola ve. Antuka betu ilfo victoire. Nzambia ni kufuna ka ve. Lelo. Abempane nini hige nyunga. Akiwa kwa kama taisika na tatana hii kwa kili wa pesa mtu msusu isika uzaringa ya mbua mtu ya nivosu na shumu sana ya tata yeo sasa shumu sana ya nani ya nani ya zari mawa tata abramu na mtu arapla teke ye ya zari inakote nani nani Sari watu ni watu wana maumbu kana watatanza mbote. Mkata na bangu yisali pane nini nga mtu na ramplase papa. Nga mtu na mishia kite. Kana bangaki. So wotani mingi na ngayi pasuki na tina wana pamba tena bangaki. Kasi watu wana mwaiite. Kasi kasi kaba mbani kutuna. Kasi kodi ya nyenda kufinanda kwa ramplase. Yuhu ya kaka kata kuhu na kuchia yuhu isika wana. Ya kaka. Ya kaka kata kukamatubi ina tutu tisi ya wana. Wana na hiyo kiti mbili kwa ukala wana nani zaidi baada karisi soko hiyo kuli mimi ndio kwa kufuana na kitu wana isa la ndengo wana te peza la sembo kwa te eh ile kaka bisi tozo ya nana 13 mara kwa ndugu sako amen merci message uti mwa mulai mena message wana papa alobeli mwa ba point ebele alakisi nanu koma ye ba pesa ke ba preve abande ona bo mwana muke nde papa simo kimbango azwe bisaye soki olongi okoya kotala esika na fanda kana bunzoto nzoka okende kotala ye pona a pesa ye responsabilité ya kotambisa lingomba yangwana tangu akendaki lulwabur Ndenge asala ka voyage na Lubumbashi kokuta na papa Simo Kimbangu tangu papa Simo Kimbangu ayebisi ye a rappeler ye kaka me papa ndengenda senga ka papa Simo Kimbangu asalela ye mukanda parce que ndenga lobina message na ye abanga ki ba grand frère na ye ba collaborateur ya papa Simo Kimbangu bazalaki mama mwilo azalaki ba grand frère na ye bazali koma responsabilité e pesa mana ye kubanga abanga kiba grand frère na ye soit batunyo sowana nde asenga kana papa Simo Kimbangu asalela ye mukanda mukanda wana tangu papa kisulukele ayaka komona ango papa kisulukela silikaka pourquoi il faut osalisa papa mukanda tandis que biso nyo soto yebike responsabilité ya lingomba eze ipana yo eze ipana biso tendenge ye moko papa lobeli ango awa yango tozomona lelo biso nyonso tolingi toza la bache spirituel. Ceux qui toza 30,
bisonyon sur 30 tous à la bâche spirituelle. Papa l'obéli sous le cambo ya respect. Et si kana le contraire na biso, papa l'obé bien, papa qui soloke le papa de Lunga na bazala ki ba grand frère na ye. Mais ba koki ko sala li kambo te, so ki ba sengi na ye le ina bango te. Mais lelo oyo, nzamba pesi biso yango sens contraire. Papa Simo Kimbao Kiangani afandi na biso awa, na bandek oyo, bazobo ya ye, azana nou grand frère na bango. Na tanga ba papa diangenda zalaki leki, ye mukonza lingomba. Me atindi ba grand frère, ba tosi, ba sali. Me lelo grand frère, do ataso ki to longoli chef spirituel, menandenga fami grand frère, alobi biso ba leki to tosi te. Donc, ce qui te boit koto sa ye, na chef spirituel, mais te boit pe koto sa ye en tant que grand frère. Le contraire pour na biso, na mokolo ya lelo. Papa ye ko lobela, likambo, nenge to lobaki, ali ba oyo bazali ko loba boye ba lingi, papa ya ba tambwisa biso lisusu, ce qui ba tourni bino, ce qui lelo di angenda kufi, nanya ko remplacer. Wana to zongi kaka, na message na ya liboso kote ya lobela ki, nenge apona ki, ya papa ki tolokele, mama bibi, ya papa fumambanza kutu ya lobe. Wana, ya moko tata Simo Kimbangu, na fami wana bazalaka deja na ba relasyon na bango. Elingi kote ya lisa ke li kambo oyo bango bakangaki, eko kiko kende musika te, succession ya bandeko na biso yango esika papa uti ko lobela na introduire ke lelo oyo ata soki balobi bato nyonso bazonga mais tango tokozonga histoire wana je crois ba muta bazamie place ndi bakoya ko betela ya mingi sete bambuma oyo ya mabe eza na kati yango wana papa diangenda lobela ki awa ke soki aponela ki papa ki soloke le mwasi aponi oya ye mwasi ya papa ya Lunga na kutu wana Simo Kimbangu atikale kiza ko sala relation na famille wana po a préparer avenir po ya makambo ya lingomba ekoki ko kende esika mususu te nete pa na biso na mayombe te e pa na biso tokoki ko bimisa chef spirituel ya église kimbangiste te toko bimisa ba premier supplier pe longwa toko bimisa ba nganga nzambe ba président du collège ba fonction mususu mes chefs spiritualité ekoki ko ke musi ate yango na de lit papa diangenda lobeli na message na ya liboso ke yango aponela ki papa ki soloke le mwasi tandis ke ava apona mwasi wana papa ki soloke le aboti deja na ba mama mibale mais atali wana te mais atali avenir oyo tozana ngo lelo to atala ki lobi wana bango bazala ki te mais atala ki nde avenir ya lelo ya mwana esengela ke a préparer succession wana ke na libota ya papa ki solokele azangela ya mwana esenga ke aponela ye mwasi oyo bakozwa descendance pona kotikala kosala succession ya lingomba epana biso na mayombe te. Papa yeko lobela lisusu kalite ya mwana oyo akoya ko remplacer bango mwana ya botosi. Tango azo tanga bana alobi papa ki sulu bana ngai na zana bana je crois soki to landaki mwa bien mais e pa ya papa de lungana asite bana nde yako tuna mokibu lingi sumisa tutoke ne mbala moko wana tokeika to bengi avion yako zo biso asu apointe likambo ya papa ya Lungana bana ya papa ya Lungana te parce que ayebi ke situation na bango eza kuna na kati ndenge kaka yako lobela likambo ya Luluabur kuna nde tukoya ko silisa na message ya suka ya papa nde ayako likambo ya vote to yebi to ki biso na matadi to sala ki vote ce qui passa to sala ki vote nde oyo bandeko na biso ekomela comme chorale keto sanga kibiso nyonso bana poto bimisa grand frère papa Simo Kimbangu Kiangani te ameponamela deja bino bosa
Nde place wana nde tokoya kopesa kaka conclusion ya suka po topesa bambuta maloba lelo oyo bazo ko apprendre biso ke bandeko mosusu bakoma kofete si je me trompe pas balobeli ah ce qui le 12 mars ce qui date nini wana mbota ma ya papa Simo Kimba Kiangani ndenge balobaki yango ane pa na le 12 octobre ke na église Kimbangi seto fetaka le 12 octobre to fetaka ka evenement moko liwa ya papa Simo Kimba oyo bato nkamba balobaki papa Simo Kimba Kiangani na bota ma le 12 octobre te wana te wana bazala na nzela te bakosaka. Mais biso tozana mingi ya kolobate parce que papa yangenda atikala koloba na makamu na ye nyoso rien que bokomona ba message mususu bozui yango na element mususu bozui yango na element mususu parce que papa yangenda lobaki mingi ezalo kola lelo soki te lobi to sala histoire ya papa Simo Kimbangu oya bandi kolobela likambo ya Kalebas evenement nini lekaki ya mbotata Simo Kimbangu abotama apandi yango na Kinshasa aye na mbanza ngungu mukolo tokoma ki awa alobeli yango lobi alobeli yango donc na biso tango to salaka soki bolingi bo retirer bo sala message clé ya histoire ya Kalebas donc bo tirer element mususu na Kinshasa bo tirer mususu na mbanza ngungu bo yeko tirer mususu awa yango ere moko bomona ka ba différence ba son nde esala ndengo wana parce que histoire ezaka ka moko mais abandi ko lobelango awa akeko suki selango na ngamu. Papa Simo Kimbangu sima 30 ans lubi ngana ke kubanda musana na ngatangu na ngai kupi mokolo ya le 12 octobre papa tika kinjutu pate alata mulata ndingi mususu pate ya banda musana moye bana mara dada nsasina apesa ke ilake tena le 12 octobre na kuya. Thank you.
et la quête est le 12 octobre Nakuya. Donc, la Kuya, c'est quoi Kuya? Nakuya, c'est quoi Kuya? Nakuya, c'est quoi Kuya? Nakuya, amen. Wanani na suka te pesika a conclusion ngi yemoka lobeli na point mo ke tozalaka sirte de même biso bibele tozaliawa yango mutuna papa tuna ki biso na Kinshasa presque voyage na suka ya voyage na ye ozana sima ya nani biso pe tosilisi wana na komba tatamo na pe tatamo le mosantu amen. Tata ya mwana wa tata muli musantu. Merci beaucoup papa Nzambe muli musantu lokope service moloba pora mokolo malelo. Tolandi introduction ya papa Mfumalongo mokonzi. Ya papa Diange na kuntima na ko introduire le banangai na mukanda ya Jérémie chapitre 6 verset 16 à 17 na kotanga ngoboye Yeremia mukapu ya motoba nzela ya zomi na motoba kino zomi na sambo okomo na tata na mwana pele mosantu. Yahweh alobi boye. Botelema mwa moke na nzela oyo bozali kotambola mpe bokanisa. Botuna makambo oyo eleka kala. Boluka nzela ya malamu. Bolanda yango. Bongo bokozwa bolamu. Kasi bango bazongisi te tokosala bongo te. Natie basinzili. Mpoba yebisa bango, bokeba, kelelo ebeti, kasi bango bazongisi, toko keba te, la komo na tata la mwana peli mosantu. Ba tata, ba mama, natanyango na lingala, poto ganye ton. Lelo makamu mingi mazali kolobama, makamu mingi mazali komona na katikati na biso. Nenge tuuti kolanda na ba m'extrait un message à papa Mfumalongo. Maye tozali koyoka maye mazali komona na ntango na bomoyi na ba papa bango misato mamona na kite. Toyebi ete depuis 1992 ba papa bango mibale batika kibiso papa kisorokele pe papa Diangenda kontima. Batika kibiso batata ba mama bota la bwania mayele génie bo pikiliki oyo saki na ba papa na biso. Est-ce que bozali sûr tozali sûr ete ba papa ba koki kotika biso sans que batia ordre na famille na bango sans que batia ordre na lingomba oyo ba moneli mpasi mula tukumisa tukumine koleka. Est-ce que nani a koko sala sur na likamwana? Et na sima ba union so yo tozali komona ba papa basali ona kutika kobongisa likamu oyo etali etambuli ya famille pe etambuli ya lingomba ekoka eleka bango ba koko sala yango te. Wana na ligina lobela likamu na testament. Testament, ba juriste, ba définissant yango na ndenge na bango. Mais ngai na ko défini yango na Bible ndenge apôtre Paul alobaki yango na Galates chapitre 3 verset 15. Alobi boy. Bandeko, total ndenge bato basalaka. Soki bato bayokani,
mpe bakonzi bandimi boyokani yango moto moko te akoki kolongola likambo to kobakisa likambo abi testament c'est une disposition en bonne forme bien que faite par un homme. Kobakisate, kolongolate. Sokoke en hébreu, dans chapitre 9, verset 16 à 17, kuna pe baza kolongolate. Testament, ezwa ka lokumu, ezwa ka poa. Soki nkolo na yango, oya sali yango, asili koti kabiso akufi, nde ekozwa poa. Yango na bankoko balobakete, biloko mouwei, lia yango, lata, salela ndaku mituka. Kasili lomanaye, kolia yangote. Mais la Bible, le proverbe 22-28, balobi, kopusa ma ba nelo, kopusa nelo, oyo bakoko batika kite. Ne déplacez pas les bonnes anciennes qui ont laissé les aïeux. Parce que ceux qui ont sali bongo, eko bimise la bilo makelele, eko bimise la bilo mouboulou. Mais ceux qui beaucoup tous à yango, n'engue pas pèse li yango, et qu'on pèse à bino kimia. N'a pèse testament à papa Diangeda. Bolingo, mibeko, misala. Trois comprimés malgré sa li bololo makasi. Garobi et kangeli na biso. Yango ne et kobik sa biso. Ce qui t'a sali la bongo, t'a bika na yango. Ye moka lobike, esa ki nan tina to tchaki bolingo li boso. To koka ki obanda na misto abibeko na misala, me to bandaki na bolingo, tina izalaki. Se di, acti nyos, musala nyos, li kamonos, to diko to sal. Ce qui t'a leki sa bolingo li boso, musala ne kokene maram. Mais ce qui t'a leki sa bolingo li boso te, to ko tchaki egoïsme, avarice, makambe bele bele, et qu'on de l'ibosoté. Testament. Ma canisi posa ya souka ya moutou. Ma bébé sakangote, pour qu'on de l'imousikate. Testament ya papa mfouambans à l'obi. Elanga, na zwinda ki se elanga manioc, batika mouna bangoulou te. Touyibi ngoulou, touyibi manioko, touyibi relation ya ngoulou na manioc, touyibi eloko li ba bengi elanga. Et loko mutuya, nkolo nango kaka mutuye baka valeur nango. Mutu mususute. Mutu kaka yebi valeur e loko. Ato sobie loko na magasin. Kuna na depo, ba magasinye, ba nani tout se ba mataka ba lala ka ba lea ka li kolo na yango. Me mutu ya somba yango a yebi talo ya ilamba wana. Meme kena tayede, ako kata izol na tambula na mabele. Mais mon toi a yebi a somba ki angonde a yebi kaka valeur na yango. Yango na papa roba ki te elanga batika ngona bangulu te bako bebi se yango. Bo bako iba yebi ko sale la kote. Mute ya lobi a te yebi so awa lobi. Tomi bate la, to bate la lingomba. Mpote nkolo a somba ki angona makila na ye. Batata ba maman. So ki to fandi lelo pour l'anniversaire à papa diangen. To yebi pasi li na mwona ki pote lingomba koma lelo. Ba tata na biso bango misa to ebi pasi ni ba moni mpote lingomba e komandenge to komi lelo. Bon biso ba ye to batike li lingomba. To kosan lango ndege nini. So ki to tosa ki kaka testama o ba tata ba kangaki, o ba tika ki epaya papa mfu ambanza, o yo apesa ki ba na ndege to landida ba ekstre ba pesi biso awa, makambo o yo nyos to zalago lelo de ezalite. Lingomba te mutu apona ki ete, papa mfumalongo, papa sibo ki bako kiangani, yende wa kusala mkonzia lingomba. Lingomba mutu apona ki angote. Eza disposition ba tata ba tika ki. Pasi etan ba tata ba zaki kat na biso, ba zako lomara biso te mikole kuya. Biso to suki awa, tango tata na biso kuya, akosala oye tika li. Do lingomba, mutu, ba tata ba bongisa ki ke kosala bongo. Mais, le rabbi, ah, batu songolo, batu baso funda, batu songolo,
bazako ina batu songolo bango ba bete ezali de disposition ba tata batika ki eseka ki na biso ete toto sa oyo ba pesi biso ko sala tango li ngomba moni ke testament ba tata batika ki eto samité ordre papa batika ki ba papa batika ki eto samité Lingomba zwaki mokanu ya kokota liyanga ni ya monene otobega ki ensemble oyibibisa ki ba résolution na 2002. Pona nini ba résolution yibimaki? Ba résolution sali mibeko. Bana Israel tan batambola ki, ba komi na Sinai, nzamba tika ki bongo bongo te apesa ki bongo mibeko. Exode 20. Tan pe batamboli batamboli ba yeba bota maki ebele bele na nzela, lokola ba yebaki l'histoire ya épisode ya Sinaï te Moïse azongelaki na Deutéronome. Ezali pona ko sembola mobeko. Eza pona ko tchaki bien. Bande ko ba yeba sepelaki na résolution te balobaki o bakoy ko loba basalaki o basalaki ko sala. Nzoka nde résolution ezali émanation ya principe et méthode ya Lingomba, doctrine ya Lingomba. 1961, 63, tango lingombe babie bimi, biso et obimaki na catholique, tolari ko linga l'église, et tambola, tosa la programme lokola tosa ko sa na catholique. Biso ba et obimaki na protestant, tosa la lokola tosa sa na protestant. Ba et babimaki na salutiste, basa la lokola tosa sa na salutiste. Nde ba papa basa la ki va ensemble, to bandeg ya materi mayo, et yo ko su sa va ensemble, awa na katila na nkamba. Nde bimi sa yi va principe méthode. On a ndenge lingomba et ko tambola. Donc, tata, ba mou, tata, ba mou, la kite, ba kamo, izali, ko bebisa, izan, ou tfe, sa viso retard, ne, ba yako bimisa, moussala, ou yoto, sala ki, ya résolution. Kasi, mi kakatano nyo, so katrabise, ou ti wapi. Ba yeba sepela kite, pour antine, na résolution, bandeko, ba kendeki. Ndege boko za siko tangawa bada gobe bara bonkoto bongo na bongo bakeneki kune pai bango bakeneki bavanda ki pambate babande ko yangana babande ko administrer ba sacrement ko sala ko pesa baptême ko sasa mariage pe bongo na bongo bato la basala bazwa ki baptême baptême yango elakisaka te mutu oyo Azali mondimi ya lingomba songolo to pakala. Sa partir ya baptême. Soko zi baptême na lingomba ndio komi mondimi ya lingomba wana. Tango bato na bazwa ki baptême kuna. Bazali bandimi ya lingomba to bazali bandimi ya lingomba te. Na ordre ya lingomba. Me biso bato salio. Kota zarde te mukomso so bibisi kiti o te bakiti mi balo te nani kuna o te bible bandi ko tang o zwi nzele pa nani. Et pas le pasteur de commune, et pas mon conseiller Lingomba. Biso tango tozaki, tozako sala ba sacrement na noté. Bazako seka biso ki tozali vinza vinza, tozali secte. Parce que tozako administrer ba sacrement. C'est ça mon secret ba sacrement, bo komi église à part. Loko bo komi église à part, Lingomba siko tcha molongo. Et loko la sala église à part, soko kei pona ko tzonga, ligne de conduite ezali boi. Mokonzi to landi de route kolobawa Mokonzi aboyi batute mbele pesamaki batu ya kusonga bazonge pesi sengo nzete kwesa batu mukama bakotele misango to landa ligne de conduite oyo lingomba asalaki mpo ete lingomba esembwama lingomba etambula malamu bana Israel Tango babimi d'Egypte, ba komi na désert, na Sinaï, Nombre chapitre 1, verset 1 suivant, ba salaki dénombrement, ba tanga ki bana, ba tanga ki bango. Moïse a tanga ki bango. Parce que ba babimi d'Egypte, ba msusu ba landa ki bana Israël. Tango ba tamboli, 40 ans après, ba lingu ba bima, Nombre chapitre 26, verset 1 suivant, ba salaki susu dénombrement. On a kouye ba, Lignée,
Oyo, Ruben, Simeon, Issachar, Zabulon, Dan, Neftali, Batuna, Batuna, Libota, Nabango, Pena, Moussala, Nini, va Pesaki, Bango, parce que Moussala, Ruben, Esaïe, Moussala, va Lévitité. Parce que, parce que, quand on a un mot, Batata, ma maman, Tomi, Batela, Tomi, Batela, Lingomba. Papa, Mba, Zazaï, Koloba, Esengé la biso soki likambo ezali esengé to sala ka sima ya likambo kasi ko sala ka sima ya mutu te. Osta ngo sa sima ya mutu lobi mutu ya te ya kiango soki mutu na kwei yo pe okwei. Me soki sa sima na likambo justice ne e ko sala likambo. Ngai soki na lingana zoka na lingomba esengé la to sala koloni. Le salut est individuel. Tant qu'on a une nation, on a l'ingomba. Et c'est que nous devons faire un peu de c'est la instruction. Et il y a quelque part, pour te dire, dans la salle, dans la zone, il y a un peu de bon débit. Il y a un bon débit. Il y a un bon débit. Il y a un bon débit. Il y a l'humilité précède la gloire. Proverbe chapitre 15, verset 33. Ceux qui ont mis qui ici, nous avons commencé à faire et ma camionne, et qu'on a dit bosso. Le royaume des cieux est un et indivisible. Bon, quand c'est la licolo, ma kabula kangote. Nkolo Yesu, a komi na souka, ne koulous, a tali na se, a moni mama Maria. A bi na mama Maria, moi si, tala moi na yo. A bi na potre Jean, tala mama na yo. Jean, chapitre 19, verset 26, 27, je crois bien. Bisso na lingomba, ba mouta bazaki nan tangwana batura ki papa Simon ki mao. Tata, mouta moutu. Ozali kokendi, otike li bisso li. Lilo bate, li kapote, papa Simon ki mao. Azala ki na man, azaki na bana, azaki na mama, azaki na bandeko. Matiki la ki bango Bible. Aribota la nyo suna kati na Bible. Yonyon soto sa na mon passe, sur le sol sa na kata Bible. Ce qui est au mikit ici, nous avons un peu de temps, nous avons un peu de temps, nous avons un peu de temps, nous avons un peu de temps. Amen. Na komba tata mwana pe tata mulimu santu. Tolandi ndenge papa pesi biso nzela pona koloba. Likamba testama tokanisi tolandi yango ndenge tata pasteur alobi. Testament, ce qui m'a dit le testament, azali na bomoi, ce qui peut-être bana ou bien ba famille, ba moni ango ba pasoli, ezala ka pensa makasite. Mais testament, oya koma ki ango, ce qui a koufa, e komi très dangereux, ce qui osali rere boloko, ndenge bambuta baloba kanana lisesete, mouwe, ce qui a tiki biloko e belé. Liana yo ndenge sengeli mais ce qui a tiré kile loba komeka ko négliger te ce que négliger o meminga mbo baby natango papa kulu tatika kibiso papa fumo longo dengenda kuntima tango papa kote na mozole papa nkulutu papa fumo longo dengenda kuntima asangisa kibana na bango nyonso kwa banda bana papa kulutu bana papa fumwambanza bana papa fumwanlongo aloba kiboye ngai nazali lisusu na makambu te makambu nyonso etika li na mbuta kiangani mbuta kiangani alobaka te alobaka mingi te boza lakana ye pene pene
awa nankambe pa yambuta kyangani 3 semaines ba poste mesatu na kintsasa poste moko pamba te bozana ba famille papa fumwambanza pe na tour na ye avant kende abongisa ki makambo alobaki nini makambo tali mukunza lingomba pona kutambusa lingomba nde papa simo kimbango kyangani na mabota na biso misatu makilia papa kulutu papa solo akozala pene pene papa simo kimbango kyangani na libota papa fumalongo papa arma akozala pene pene na papa simo kimbango kyangani kasi ba na to bande kuna biso balanda makambo tata na bangote balanda kyangote alutangu balanda kyangote désordre kote kina lingomba tangu désordre koti lingomba monake nde muweso kufi liana yo biloko nyosi atiki meliloba na ye Lingomba tolanda ki maloba ya papa fumwambanze te elanga batike la kabangulu te nde lingomba fanda ki asalaki resolution nde mibeko alotango mibeko esalami mena nine monanaka bandima ki angote bande ko bandima ki angote nde bande ko babenda naka tala maloba papa fumwambanza ndenge ute utiko lobete elanga batikila kabangulu te na bande ko na biso bana Israel na tangu babima ki na buwumbu ya Egypto bakoma ki na ngumba ya Sinai bomebe ko ngwe tambu sakale ngomba Nde tata nzambi ye moko apesa ki bana Israel mebeko totanga kana Exode chapitre 21 a 17. Alo, natina wana pona kowela swafi ya pouvoir na kansi totanga ka Davidi tango azalaki mukunzi alinga azalaki na posa po etatonga temple. Me tatan zambalo bakete yote yozana mission musus maboko na itunde makila moyo tunga temple sate mwana oya kubima na makila na yo yende wana kotunga temple ya tatan zambe alors nde mwana oya bota makande Salomon yenda kotunga temple Natur ya Salomon to yebete Salomon abala kibase bele. Oya pesela kimbongo 700. Oya makango 300 total 1000. Nde yangoza komonete batu mingi na mangumba bazali kokweya pona kozwa ba reference ya makambo yuwana. Nzoka nde yangote tatazami lokola mona ke bambebe bele na Ancien Testament nde yangonde tozali Nouveau Testament. Soki tozali Nouveau Testament pona nini mpoete mbeba emona nakina Ancien Testament ndenge lobaki na Jérémie chapitre 31 verset 31 à 34 te batata na bino babebi saki kundima ya kala yango nde na tangu ekoya na kobongisa kundima ya sika wana nde Nouveau Testament yango nde lukula ekeke oyo ezali ekeke ya mine tata mulimo santo atelemi pona mibeko parce que l'église kimbangiste espoir du monde alors nde ndenge tuti kolobete Salomo zalaki na bane bele kasi kati na bane bele wana mwana moko kaka nde yende afanda kina kiti ya tata na ye ye kaka nde afanda kina kiti ya tata na ye basi bazalaki mili Mebane ya basi mili wana bangote bafanda ki na kiti ya Salomo. Mwana moko kakande afanda ki na kiti ya Salomo. Mwana wana
na Bible ke Congo totanga ka Yehabam me ba Bible mususu Jeroboam. Alors nde kuna tomoni ndenge nini na bane bele wano le bafanda na kiti moko ya tatana bango pona nini soki botangi na Romain chapitre 9 verset 7 kuna nde Paul alobakete ezali teke bana nyonso ibabimaki na makili ya Abraham bango nde bakosangula libula kasi Isaac nde ye muto akosangula libula ata kobozale bele me oya yelemo azalakaka moko. Alors nde tango makambo ne salamaki Jacob abotaka bana zumi na mibale na bana zumi na mibale wana ezalaki mabota zumi na mibale pona kozanga boyokani nde bakabonaki na deux parties di tribi bakendeki na nord di tribi wana babengaka bukunzi wana bukunzi ya nord to bukunzi ya Samari to bukunzi ya Israel di tribi oyo bakendeki na nord nde mabota mibale batikanaki na Yerusalemi bango nde batikalaki na bonkoko ndenge papa azali kolobete foto landa bonkoko soki tobosani monkoko to bebi. Alors mabota mibale batikalaki na Yerusalemi oyo batikalaki na bonkoko bokonzi wana babengaki yango bokonzi ya Yuda to bokonzi ya Side. Ezali na 1 Roi chapitre 12 1 à 33. Kasi mabota zomi lokola babebisaki bonkoko bakotaki na banzela ya mabe mabota wana tata nzambe apesaki yango na mokonzi moko oyo tobengaka Salama na Nsele auta kina Siri nde bakendeki kuna bapanzanaki kuna makambo wana totangaka yango tango bakendeki kuna bakotaki na makambo mabe babungisaki bonkoko mibeko ya tata nzambe nde babungisaki soki otali na Derua chapitre 17 verset 1 à 41 na tango mabota mibale oyo bakendeki na buumbu na Babiloni mabota mibale oyo etikalaki na Yerusalemi bango mpe tango balingi bakota na mbeba tata nzambe asilikaki apesaki bango piniso etumbu ya 70 ans na Babiloni tango bakei 70 ans na Babiloni lokola etumbu esilaki nde bazongaki na bango tango bazongaki nde babandaki kotonga temple oyo mokonzi ya Babiloni abebisaki Nebukadnezar babandi korekonstruire temple mena tango babandi kotonga temple bandeko oyo bakendeki na nord mabota oyo dizi wana bapanzanaki bamonaki ete malamu tokende na bandeko na biso kuna na Yerusalemi totonga ensemble temple wana me oyo batikalaki na bonkoko bamoni ete jamais soki tofunguli nzela po ete totonga na bango temple elongo temple kobeba paske kuna bango bakendeki batikalaki lisusu na mibeko te mibeko ekufa esika bango bakendeki babungisaki bonkoko esika bango bakendeki basanganaki na mabota oyo tata nzambe apekisaki bango ete bosangana na mabota wana te bango basali le contraire babungisaki bonkoko donc oyo batikalaki na Yerusalemi oyo bazalaki kobatela bonkoko balobi ete pa question mwaye boya ezali te. Alors nde tango bamonaki ndenge wana baninga oyo babebisaki bonkoko na bango donc batikalaki na eloko moko te batikalaki na zero alors baninga tango bapekisaki bango ete jamais tosala na bino ensemble temple wana parce que mobeko ekozala te lokola eloko lisanga oyo akopekisa moninga aza te donc balobi pa question donc na pa question oyo wana kande ezwaki bango malamu biso nyonso tozangela nde bafundaki bango kuna na esika bautaki na Babiloni
basale ba commentaire moko ya mabe ba commentaire wana soki botale na ejela mokande ejela chapitre 4 1 à 24 bafundi bango ba commentaire moko ya mabe tala ndenge bopesa bato nzila batonga temple donc boko regrette après tala ba archive ya bakonzo ya kala lokola ba roi David ndenga yokisaki mabota bikolo ebele passe tango bopesa bango nzila boko regrette après alo tango ba yokende ngwana nde mukande utake kuna désormais bomeka kotonga te temple zwaki retard ya 15 ans maintenant tango temple etelamaki na 15 ans tata nzambe akotaki na ba prophète mibale angai na Zacharie. Donc, à l'objet de vous rappeler, les bana Israël, vous l'avez dit, vous na courage pour être temple. Donc, après 15 ans, nous avons dit que vous temple na bango. Donc, vous avez dit que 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 vous Tozane sengo monene pona nini tata mukunzi abule tata mulimo santo papa semo kimbango kyangani apesi grace mesure de grace ete bato oyi bazwaka bitumbu bazonga na lingomba wana ne vraiment tozane sengo moko makasi pona kumone tata nzambe alingi biso nyoso tobika bandi minyoso bazwaka bitumbu bazali kozonga na kati na lengomba yango ndeto zali koloba ete bande kuna biso ba 26 toyebe te bosala lengomba na bino tozala kalisusu na bino doctrine moko te pamba te bopambola kabana bopesa ka bateme bopesa ka ba mariage lengomba moko zala ka doctrine mebale te doctrine kaka moko. Alors, na place wana mama na ikamunini, tomi kitisa, tola ndanzela oyo lingomba asale laka, pona kozonga na lingomba. Papa mulimu santo azali kozela bino. Note bien, batata na biso bazalaka misatu, papa kisolukele lukelo, papa de lunga na kiangani, papa de ngenda kuntima. Kasi oyo azalaki kotambo sa lingomba papa dengenda kuntima mwana nsuka bango nyonso batatami bale bayaya na ebatosa kaye tozalaki komona ndenge tozana nda kwa nzambe soki papa sisa nulibonde dete ata moko kuningana te baza kotosa moko tazalaki kudisikite na leke na ye bango nyonso bazalaki sumi. Mon côté peut azalaki kubundisa ye. Alors, moi commentaire mon côté kosala. Tokanisi le 10 juin. Tozalaki na libondeli ebandaki na 9h pona kokanisa accident ya papa Fumwambanza dalunga na kyangani na Lukaya kuna na Ntompa Ntampa oyo bazalaki kobenga hotel. Pona nina zwaki likama wana, c'est-à-dire papa fumwa longo mukunza ya lingomba abenge saki ya wanankamba mbuta yaka na kinsasa ozwa bisale lipwete toko tobanda kotunga nkamba nda atosaki akendeke na kinsasa papa fumwa longo pesa ki materiel tango waza kuyana nzira nda akside salamaka na kanse toza kumona foto ezali kuna na libanda kuna pona kutosa. Donc, ba papa bazalaki na botosi mingi pona leke na bango. Tala maloba ya nkolo Yesu na Luka chapitre 14, verset 11. Pe lisusu chapitre 18, verset 14. Kuna balobi nini? Oya mikitisaka tata nzambe atombolaka ye, amatisaka ye. Me oya mimatisaka tata nzambe kitisaka ye. Donc, papa za kolobete lulende futa kate. Tomi kitisa po tata nzambe atombo la biso. E pui biblia lobyete, pona kokota na bukunza likolo, ifoto za lalokula bana mike. Bana mike na nzutu teka sina mulimu.
papa lobi tofanda à gauche à droite wana tatanza mbeko sepela mingi lingumba ya papa simuki mbango ezali espoir de monde elikia mukini mobimba na kanisi 37 000 familles oyiba bakufaka bakangamaka pona le kamboyo ezali sekite 150 000 martyrs babuma maki pona le kamboyo. Donc, ndenge papa loba kete botiki la bangulu elangate, parce que loko ye moni le bato pasi, mukili mubimbe sana kimia te, kimia kuhuta wana Yerusalem ya pali papa si muki mbango kiangani mulimu santu. Alors, so ki totale na Genèse chapitre 15, verset 1 à 13, Abraham bisika musuto tangaka moninga ya tatanzambe kamarade ya tatanzambe me mwali kambu muke Abraham asalaki nzambe lobiete tumbilanga imbeka an pasula banyama na bandeke me anegje na ibandeke donc tatanzambe kuma ki probleme ma soki obani na verset 1 tina 12 kuna okomona vraiment dialogue na bango ya kitoko. Mais quand on va commencer verset 15, on a mon gonga tatanzambe mati, alobete Abraham, le colo saliboye, mon kili, libotan, ma botan, yo bako kende boumou na mon kili moussou pendant 400 ans. Donc, et pas tatanzambe, donc vraiment, tatanzambe, c'est la cause, tatanzambe, le colo camarade te. Il faut tous à la soumite au banga, ce que papa l'obite ingeta, moi yako discuter zalite. Pona ba papa ndenge ba kendeki na mayombe papa nkulu to kendeki liboso relegué assisi ba classe ne pote ba laver cerveau mentalité tatana ye lungwa assisi mosala ne basala ki pe kobanda boma tina chela papa dengende pe alanda ki yaya na ye à l'âge de 15 ans mais ba kendeki pona kobala te ba kendeki relégation leta moto akanga ke bango. Et puis, il y a balé pour na kobiki sa mili mo ezali kuna na mayombe ndema kambo bakendela ke kuna yangoana. Alors ce que papa kulutu abala ke basi misatu ezali pona volonté ya ye mokote ezali ke pona mitindu ya leta nyonso na baza ko sala pona ko efase makambo tata na ye bakota na banzila mosusu pote le kambo yo ebeba yango nde babadi seke na makasi. Alors, papa nkulu tutango tokomaki na 5 mois, nde asangisaki bana Ajax, mbuta zalaki na biso, kuna papa nzinga kinsukulu, pasteur akufi kala mingi te. Papa nkulu talobaki nini? Nalingi na sala makambo yu Abraham asalaka, Abraham asalaki na basi misatu. Mwasa liboso, mama Sara. Yami bale, mama angaye. Yami sato, mama ketula. Mena tango Abraham mwona kete lingia kufa. Nde, sangi sakibana nisika moko. Amona kete eriche, nde Isaka. Na lingia tikala na desorde te, atikala kubundi samate. Nde akabulaki, apesi bana, boka matabiloku na bino, bozunga na bafami na bino. Isaki apesa kipe oyaye. Tangana, Genèse chapitre 25, verset 1 à 11. Alors papa lobaki nini, ngai pe, na lingina sala, makambu yu Abraham asalaki. Alobaki boye, na bosti, basi misatu. Kasi mama Pauline, mama tsadulu za makanda Pauline, mwasi na ngai ya mariage oyowana. Bana, misala lingumba, bakoki kotambusa lingomba. Bakoki kotambusa lingomba. Wana ndeze basana drua. Mebano yu nabote na bamama oya mayombe. Bakoko sala mutute pona kotambusa lingomba. Bango bako sali la bangukati na lingomba. Memwaye batambusa ezalite. Donke makambwana esala maka na 5 mwa. Esala maka na 5 mwa. Asisa ki makamunyosu wana. Ti bazalaki kofanda na biso deja papa nkulu to sisa ki makamunyoso wana.
Alors, ndenge bato balo bakake bande koya papa bangone batiake papa nesika wana ndenge tolande na message ya papa Fumalongo ndenge nda konti mezali bongo te tozale na mwa makambo oyo toyebi pona tata molimo santo awa na koloba kaka peut-être mwa makambo ba point neuf ya liboso papa Simon Kimbangu bakangami mama Kinzembo kuna na mbanza ngungu basambe se bango bamonete condamné à mort mama Kinzembo ifa kende na boma papa Simon Kimbangu akende na likolo mais papa Simon Kimbangu alobini ni mama likambote to zako kabona yo zali ko kende na boma na se ngana zali ko kende na likolo mais soki na zongi na nkamba tango na kozonga na nkamba ngai moko na kuya kozwa yo kuna na boma po to zonga na nkamba Pambate, soki okamate sani, obwa kile kolu ya mai, sani mwaye mata li kolu ya mai ezalite ezaliko chola. Ngayi moku na koyoko landa yokuna. Bistu zaliba temwe, tango tokumi, na 1999, 70 ya mama Kinzembo. Nde papa Fumwa Mbanza, papa Dalunga na Kiangani, aloibete tango ekokipwete mama Kinzembo azunga na nkamba. Ngai nazalaki lukula chef ya delegation komema ba chef kutimia oyu bazalaki nzinga nzinga oyu nakende kuna na tokende kuna na boma alo papa lobeke na ngai ete ozo wa maloba paske bandeko bayombe kuna mitime zali pasi mingi basali nini poete bakende kozwa mama Kinzembo epo mama Kinzembo sa ye mutu abatela kabisa kuna donc kende ko maitrise bandeko niyo bayombe bazala tranquille paske zabilaka mama Kinzembo kende kipona makambo mususu teme boloko ya leta boloko pesila kifuazunga na nkamba esika bango nyoso bazalaki pwete babongisa makambo bilaka ya mutu mwendo ekokana nde tokende kipe makambo nesala make mena sekoyo ngana kende ki me papa Fumwa Mbanza olie aya paske ye direte makoku na ye me atindi papa Simon Kimbangu kiangane papa mokunzi ya bulu yenda kende kuzwa kuna na boma nde yende kende kuzo koko kwenza mpwete tozongo na nkamba siko boka ndisa maloba na yeke ngayi moku na kuyako zo yukuna mpwete tozongo na nkamba papa Simon Kimbangu kyanga nazale nani ya mibale mubembo oyo papa mkunzi ya buli papa Simon Kimbangu kyanga nata mulimo santo asala kina mbata kuluzu na bantandu na lukaya tokende kikuna na lukaya na tata batantu oyo utiko tika biso kala mingi te toke yikuna mukoloyo kili tezala kepona kufungula klase oyo papa Fumwa Longo chaki le banga na 86 sikota mtu azala ke kutanga diskuru tata Samuel tata Dibaka Samuel yende azala ke presidia mitualite ya bantando lukaya aza kutanga diskuru na ye toyo kama loba na kunete papa ayake na 86 kuchia le banga makambo loba ki yangoyo tangu na yake mbala liboso na 82 to yaka nzila moko na tata Nzambe tangu na ye oyo siko yipote na yako chale banga to ye na nkolo Yesu me tangu na ko yako fungula temple oyo to ko yana tata me ezala kina 1999 menese kato ezala kina papa batanto totala neme papa Fumwa Longo na 90 ya tika kibiso me alobekete ako yana tata elekela kibiso ya misato papa Fumwa Longo papa dengenda lobaki boye biso misato ndenge tozali boye ngai dengenda na bote tatate mbuta kisoloke la bote tatambala mibale mbuta kisoloke mbuta dialungana abote tata mekate na batata misato oyo esika tozali kokende tokoyeba pire tata nani wana na hibi te soki tuzali kotala, soki tuzali kumona. 4. Papa jangenda kuntima, akende kina mbanza nsanda, 1985. Tata wasukulwa, tango wazalaki pasire ya Ville Sainte. Ye atinda maki kuna pwete akende kuyamba papa. Ngayi natinda maki, antanke, delegasyon kuna botungi nda kwe mintinu. Tokumi na mbanza sanda, tokute papa na batoi bauta kiki nsasa. Tolala kitongo etani, vrema seremone salamaka. Ala mokolo elanda ki, oi papa zonga ki,
totala ke basite me site moko totala kite alobi na biso boye site wana ekolia biso tango molayi tango na koya le susu nde tokokoma na site wana me sikoyo tango na koya le susu ezalaki 2003 oyo papa mukunza bule akenda kitokendeke kuna oyo bazalaki kuna na mbanza sanda bayebe me papa lobeke te place wana tango na koya nde tokokoma na place wana eza kolakisa nini 5 nzembo tango papa fande na kiti na ye nzembo wana banda vraiment lingumbe banda ki tozalaki koyamba ngo te me apesi directement nzembo nsilwa nzambe uza nzambe bila akaota ta nzambe chaki nanga na telemisa musala ta molimo santo wana eza kolakisa nini nzembo musoto yembaka eza ba nzembo ya kala asabi eza koloba nini soki mwana muke vo wandwele utelemene wisa katambudi mtu wa desanza soki mwana muke ateleme ponaki donc a pesa mili pouvoir pota tambusa mingi bazalaki koloba azali mwana batata na nkoto bazalaki misato bakokile kama moko te ebongo ya kokoka nini tale sika to ute tale sika to kome alobaki lisusu tango papa afande na kiti bitumba yebake te bitumba ezali li sese lobaki na biso te zevo kia mena zowa mandefu ebima zoba mandefu eza eloko ya mutuya me soki zoba ekakoyana zoba okoseka ya zoba yo pe mandefu mandefu wana okosala nini ese oyebi importance ya mandefu nzoka li bitumba tango tozalaki le 4 septembre 1992 nde liyanga ni liboso papa fumwa mbanza dialunga na kianga na salisaki na temple awa melekambo alobaki na biso yangoyo alobete papa leki akei me papa leki akoya na nzutu mosusu papa leki akei bozala na mawate me akoya na nzutu mosusu pasi na place wana banzembo eza kidi kidi ngai naza moyize te oyo atikaki bana isale na nzela me ngai nakokumisa bino nakeye pa ya tata nazwa makasi asika po ete tango ya kosala mosala ekoki ese papa denge enda asalaki te bo makasi asika na nzutu ya nane ya suka tango mama mikala atikaka biso mama mikala ebe nzutu eyaki na nkamba le 20 mai nzoto elongi kinsasa eye na nkamba ne mokolo wana papa dalungo nakanga nalotaki ndoto ya kamino etelemi bato balembi shofer akoti elema mosusu babandi kokitele demare alo tango anteremia mama mikala esalamaka ngai nde nasalaki fuka pase mikolo nyonso eleki kobandi moko pafumwa mbanza aza kozanga te na simetere soki ebembe ezali tozalaki na papa mokunza bule ndenge afandi awa nasengaki libondele na papa mokonzi ya bule tango aza kobondela vraiment aza kotuntuka nguya ezoi eza kotuntuka alo tango totali to mama mikale moto aponaki azwaki na mosala papa semoki mbango liputa molimo ezalaki kosala mama mikale papa semoki mbango moto apesaki ye lokula kei ifotika asala remise atika molimo oyo wana tosilisi na kombwa tata mwana mpe tata molimo santo Merci Bambuta Bokenovanda. Merci. Negeto Banelaki. Likambo Oyo Batunion Soubazelakian. Le 8 juillet. Le 8 juillet, le Kola Ezelaki Lobby. Mingi Bazaki Kozela. Nini Kole Kakuna. Nakanisakian on a l'obaka Lelo. Pona nini tukumona ngolo kola likambo muke meza mukolo likambo munene biso soki to baby si pasi yango tulubaki ya tata nzambe tukuyoka yango tulandi
ya papa toyoki na bambuta ndenge mayebela ki makambo ya papa mfumu mbanda za koloba za kosala toyoki yango nga nalobi na koloba nsima makambo oyo tosalela yango attention pamba te ndenge balobi na 51 na Lubumbashi papa Kimbangu atiki biso na 50 ake komona na loa na bankole nyonso bazaki na loa alobaki makambo mingi ndenge ekolekela ke tata nzambe apesinga 4 coins du monde mokili mobimba apesi ngai yango ngai Simo Kimbangu mwana bakongo boyebi te tolobi makambo ya tata nzambe basakana na yango te mokolo oyo papa autaki mosala kuna na Kinshasa akomaki na maluku na lupango ya papa bokilo na ye ntango afandi kuna soki tolobi bokilo na ye papa Alphonse Kinyuka ye moto abotaka mama nkulutu baza kosolana na bango mbala moko message papa mfumu alongo azwi ke okokende na tiela okende kotala yaya na yo me na nzela okosala accident kokufa mpe kobika nde papa atokaki motoki wana ebimi makila na nzoto na masolo basololaki atiki bokilo na ye ake na mokoto yaya aza wana ndenge naza koloba ye nyonso ayebi yango sikoyo na 58 ntango ekoki akende tiela kinotala papa kulutu amonike papa nga mwana na yo mpenza nakende kokufa kopika mpe kokufa longola nga pasi wana nde akendaki Congo Braza na Kinshasa bibubu akenda kosambela kuna ntango azongi na Braza atikali kozwa papa Ntsomi mwana na ye aza wana na wana aza koloba ayebi histoire ayebi yango na tata oyo azaki ambassadeur papa wa tulwa matie bakomi na Kinshasa tata moko autaka na matadi kosomba moulin asombi biloko nyonso papa alobi zela tokenda ensemble alors ya misato papa Jacques alamvui la chauffeur ye mpe Kinshasa bake na nzela bakomi na makiemba pardon na lukulu nde basalaki accident chauffeur oyo azaki na ben oyo na kamina monene basalaki accident angolais elaxique Brazzaville bato bazalaki RDC bazalaki angolais mpe azalaki les trois Congo accident wana esalamaki mpona nini bato bakambo aye kolongola biso na bowumbu ntango basalaki accident alobi na français abengi
papa qui m'a en français réponse ses acquittés. Na lingala réponse ses acquittés. Na qui congolais a zwa qui réponse. Ti va m'aimer dans l'hôpital. Wana papa kuruto ayokike papa mfumalo wa sare kisida. Ava basi mbaye basoni nani a kusinie. Et papa, non, kasi na ya lobeke, mbuta ki solo kele, la tiere. Le basimba ki nzoto na ya. Et la kisi boye. Ti le loyo, makamone bim saka makamu. Biso batouza ou comprendre te. Na ya malamu, oui. Ya mabe, oui. Alors, de li kamwezo sara biso passe. Dingue papa sera un accident dans 58 de l'ouapé bimaki na lingomba tata kouzi bozala basi mi balete misa touté soki bozala bango mi balé tikala na moko soki bozala bango misa touté tikala na moko ezali bongo bien bongo te. Et bandaki na 58. Na lingomba pe, bao bazaki bongo, batika. Sika tolobike, oyo papa umba lobi na tiela batika, banda dati wana tangwa na 58. Lingomba itambula ka ndengwana. Nazana mutuna. Kati na lingomba na biso, ozana mibale azate. Minokwe kanga mi pona ni. Bazara misatu bazalite. Ah, maman va répondre. Ba yebike oui. Et laxike suki ya mona ki pasi bisoto bika. Bongo me bongo te. Tango papa mfuma longwa kena Brazzaville. A qui recoute ma musicien, so ma bala kasbasala mariage te. Yemongo a jui bango a salsi ba mariage. Aussitôt, balamoko, le même koro. Même pe Kinshasa, ezali bon. La soutou la bato Kinshasa, ezaki bon ou bien bonote. Voilà. Et l'ouba miki, mon beko, ezali mon beko. Soutou ze ko bebi sa, ezali te. Ce qui peut, il y a qui. Dès que papa ou ma lobby, maman et le bosso, ba mindele. Yami balé, ba mindele, ba balsaki. Yami satpe, dès que mou ba mindele. Et si kawara de, papa qui m'ba, atinda ki papa m'fuma long. Bunda et tumbawana, aussi de sayang. Papa kote wana zaki makasi. Yé mokne a zwa ki maman salul, maman kulutu, a kedo utikaye na tchela. Me lukula, ba mindele ba bali sake, papa, papa mpe lopite, lukula ba bali sake, ba mindele, zela na tukuluka mwayen. Suki ku umile yaki, ba lobi, kende kosi sa makamwana na tchela. Ami kumela kite, li asala ke sida na tchela. Suka pe papa, ba pesi mi beko ba si sa makamwana ya basi ya mi bale ya mi sato na kati na ndako to comprendre si kona si koyo biso tozo mona na bato mabe non na ligi na loba boye na 71 président Mobutu atuni papa mfumu alongo ke bino soki boza susu te. Parce que les autres vont bien bien te avoir. Parce qu'après ça, on va tient en terre. Ceux qui ont beaucoup fait, moi, je n'ai pas eu la place dans le papa, le coup de la question, on a les gens qui m'ont mis dans le bateau. À Sarah qui est mon candidat, à Pessa qui est président, et Kota qui est dans l'assemblée. Dès que je suis assemblé,
Azui papa solo a côté sié. Voilà pe secret naïe. Yam satende papa arma kamote a côté sié. Voilà pe secret naïe. Nababu misat. Apona kibe apona kite. Voilà. Mais papa solo a bengi polo na pointe noire. Yakata na makamoto ekomia. Polo pe ayaki. Amazalaki yemogote. Directeur de ATC. Seme bokilo ya papa mpingani. Bato pointe noire sur bozoyo bozo kolanda. Boyebi niveau wana. Monsieur Mbemba. Bato l'état. Biso to lingi to kotsa Monsieur Mbemba na mozole polo pe alinga kota na mozole fuma mbaza ebisinga yete me akota kika kabe oyo asana kina biso asana ki ye yangote wada sekre na biso papa soro soki abenga ki ya lobi o balobi nga na landa ya simo Yomo ko salamu salawana na pisi yu paso. Esi keza malamu. Esi kabiso tozo tele mena. Papa kurutu wa salaki mariage na mama tsalu. Musilu kengo. Pumandongo wa zako lubake. Ngamu tapona kie. Mama kiwape musilu kengo. Denge katulandi yao. Mama moko mama pekura mokoto musulukengo pona nini basala kibongo jugoso toyoki salamu ya kala oya pesa mariage basaki combien 700 oui oyo 300 balaki ezaki ya mariage te Maman Nyon, Soso Kene, la Libala, Naboko, Kurabango, pays, pays. Si tout temps, papa t'attend Zambé à Tounaki, mais Salomon a zo mon aïeté, a zèle quoi. Nzoko a koufanaye, a mon aïe, a repaye en Zambé. Pa ange, balomi, kasiye yon a simanayo. Est-ce qu'il a zèle la place? A zèle la place, t'es. Kambata tanzambe basakana na yete. Yangote. Paul. Solo la lubi ngayi. Na kusvana na kambate. Na usala na kambate. Na kei na nga. Usala misala na. Mbuni denge atikila kabiso. Lukula ba vada ki banguni osu esika moko. Balubika toko kabwana te tuza bandeko. Awa toko baka boye. Papa polo na lingomba ya 26 na ngola stati ezali si asali. Kasi batu bazo kontinye kolandaye kosabote biso, kofinga biso, koloba mabe. Mais nous avons besoin de l'équipe de l'équipe. Nous avons récupéré les réalités.
biso to lingi te to kweza misala batata. Esika wana to telemili, kamba telemili ne yangwana. To boi ba lekite, akte oyos, papa solo atika yiko sala. Siko to kotia, nani. Me fwe zangana li pumomoko, ya maman tsaru. Bongo bie bongo te. Ouana selemoni pe fwe zangana makas. Yango balobi, mwoye. Biloko na ye lia na yo, me li loba bali akate. Bango bale, li loba yamfuma mbanza. Ye moko papa sola bebisi. Biso siko to sala ndengi nini. Yango to lobi ke, li bumba muko to probleme zalite. Yankambi zala probleme te. Mais à Kinshasa, Yango, De Gaulle, Negalobi. N'est-ce pas quoi ici ça? Oh, bah, retombe, bah, vous avez combien? Yango, la Rouge, qui bambou, taboya, le 8 juillet, tout à la Macamouane. Casse tout ça l'attention. La 60. Et comme moko il est venu chez ça. Mais il comme moi il est qui toujours toujours en passe. Tu y es bien que si moi qui m'en va bunda qui tomba. Mais les loyo passe ça les kaka. Comment la bakimbangiste so bazo yankamba. Na frontière, passe la passe. Ma service à la frontière, qu'on y a encore. Mais les camotés, il y a beaucoup de temps à me faire. Il n'y a pas toujours que ni ni Rosara. Au cas où il y a comme on a la gare. Na canissa, les lourds comme l'air et les qui, après on est. Comme ça, cadeau, tu retiens au lobby. Tu es au cadeau et les calobi. Papa m'a bien allé à Rosana, mais au lobby. Puis surtout, la marque Moussous. Papa ya Bayaki, Moussous, va qu'en de lobby. Et on a qu'on y a papa ya, Bamindele ne va qu'en de lobby. Yango na sengi, papa mbenza rozana bino, pona bakado. Na ibite suku za yebele, suku za nga muke. Province niyosu. Loko yozali bi yozalite. Brazzaville pe aza nango. Angola aza nango. Kinshasa aza nango. Ebele. Utika kubangisa. Tosilisi na kumbwa tatamu, ana pe tatamu ino santo. Amen. Mosola kwa se ye mwana ye tata mwanda vklela tu di tu utidi sibika twa kubikeno moko twa tonda lusia musulo tata nzambi mungumbwa se ye mwana ye tata mwanda vklela mungumbwa se ye mwana ye tata mwanda vklela Sengo na baoyo ba peto mena moti mapamba te bango ka bako mena ngaba eyo na ngai mundi ma papa simo pamba ou bien grand chrétien ah je suis chrétien d'accord kasi revisa est-ce que vous allez ko bongisa kama kama de yo benza jisu nenye ya senga so ko to zala ko bongisa ka ndenga izala ko senga na jisu e ne vraiment ko zala na jisu senga kasi so ko bongisa ko zala te ko zala ka na yo muta mi be ko te Et n'est-ce pas que ça la canaille, mais ça la tête. Ah,
message ya ba papa ozali na posa ya banzembo na biso ba matea oyo eko contribuer na kondima na yo kende ko sa bonnet massivement na chaîne na bino ya sika AK21 officiel wana zali chaîne ya YouTube et o sa bonnet pe na AK21 Kimbang World na Facebook et sika nini to ko sala ka partage ya ba information ya lingomba à travers le monde. Ozali na Beni, ozali na Gemena, ozali na Europe, Asie, Amérique, Océanie, contactez biso na ba numéro na biso, pesa biso ba information, toko balancer yango na ba chaîne na bino, oyo ozali ko ba AK21 ki mbangu ozali moko ya ba outils ya communication oyo ozali ko travailler na kati na yango. Objectif na biso ezali nini? Objectif na biso ezali toko misela bino ba information ya lingomba, toko misela bino ba message ya papa, toko misela bino ba nzembo oyo ko contribuer na kondima na bino, oyo ekoti ya bino na kati ya unité ndenge ba te ya kibiso epa ya ba papa misato. Donc bo s'abonner pour être bo pesa biso makasi ya musala musala oyo, bo s'abonner pour être bo encourager biso ya ko continuer ko œuvrer ko sala musala oyo ya promotion ya lingomba, ko sala musala ya promotion to ya ba valeur na biso na Afrique. Lingomba na biso ezali moko ya ba valeur moko primordial na kati ya Afrika. Yango bo sunga biso na ko partager ba émission na biso, bo sunga biso na ko s'abonner na ba chaîne na biso et puis bo sunga pe biso na ko like pe bo commenter na ba publication oyo ko sala la kati. Abonnez-vous sur AK21 officiel. Pour recevoir plus les informations liées aux activités du kimbangisme, le message de Papa Simon Kimbangu Kyangan, le message des trois envoies, les cantiques de l'église et les différentes prédications. AK21 officiel.